Atonda boboto nzambe nzambe alalaka te nzambe nzambe ndazali malamu nzambe nzambe malamu nzambe ndazali malamu nzambe nzambe malamu nzambe ndazali malamu nzambe nzambe ndazali malamu Ya Sentinel TV na en direct ya intercession miracle ya chaque vendredi na minuit nzamba za malamu po za mobateli motomboli aza ko pesa biso pe manofere mi kolonioso kolala kolam ke za petit dite tant zo la mukato zo ki no kumisai nzamba za malamu parce que l'actualité ya Congo mi kolonioso nzamba bimisi be nemino so ya Congo nzoka be nemi ya Congo ezali kaka ba toutité mais ali pe ba congolais oyo biso to tiela motema oyo biso to benga bango na opposition ba biso to benga bango ba père ya résistance nzoka bazali ba M23 bango wana nde bazui ba mbongo po na konyoko la peuple congolais bango na ba bi bazan opposition mais ba kekaka ko tia mbongo na mapoche na bango mais ba congolais bazo kufa ba congolais bazo bwaka bango na ba fleuve na ba mai en tout cas ezali problème spirituel. Ya mwana toujours que nous pesa na nzambe merci po atali sibiso bizaleli benemi na biso soleza banani ba o basimbi kisi ba o bazali ba kolabo to que nous pesa nzambe merci po afongoli biso miso azo tali sa biso benemi ya mboka za banani po so to yebi benemi na biso to yeba ndeni kolonga ba to tomboli mongongo ko pesa nzambe merci nzambe na bomo to pamboli intercession Mobateli malamu Eternel Père to pamboli Nzambe parce que to yebi lilobano Botomboli moneto le mosanzo Nzambe ya kobata mayoro bimisa Nzambe mozali sina likolo na nse Pamboli Nzambe na ngongo na tafa Adonai El Shaddai Selongo na yopo na kobo Yonde Nzambe malamu O to tondi Nzambe Yonde mozali malamu Kasi ozali kopesa biso Mokote akokani na yo Nzambe na zaya na chaîne oyo Nzambe mokote abate na kalokola yo Ozali Nzambe na sentinel Ozali Nzambe bokeni na likolo To pamboli bozali sina yo To neto yo yao To sanzo yo yao
Dieu, mon roi. Yahweh, Yahweh, tomboli kombo na yo. Yahweh, tozongi sela yo. Kombo na bakeli. Omikela yo moko. Mokili mobimba. Ozama takoza na mama. Mokili mobimba. Monda tie bumba na yo. Ene tola yo. Oza nzambe. Ozali limiko Dieu. Na intercession ya lelo toye ko netola yo. Toye ko sanzola yo. Ozali les saints d'Israël. Moko te akokani na yo. Zambo ya zwa ka kontro na makambo nyoso. Moko te anetola ka yo. Zambo ya bimisa ka nyoso. Moko te asala ka lokola yo. Zambo ya bimisa ka nyoso. Moko te atombola ka lokola yo. Yo bimisa ka o ebatama. Yahweh yo lobelo. Zwa na yo lokola. Oye koyiko bomba me paina. Netola wana yo. Sanzola wana yo. Okeli nyoso. Zambe mo bateli. Nyoso eza na kontro na yo. Zambe mo tomboli. Nyoso eza na kontro na yo. Tu
bani ko neto la bozalisi na ye banda ko ebise malamu ni asali pona yo banda ko gumba mela ye ko neto le ko sanzo la ye po azanza me malamu pe mano fele yo mto pesi biso Jesus, I love you. Bonzambe yo mto pesi biso. Bonzambe na o papa. Olongoli biso na bakutine. Olongoli biso na lokuta. Zambe na olongoli biso na monde de ténèbres. Olongoli biso na bondoki ya kutine ya famille. Olongoli biso na makambo mabe. Okomisi biso basali na yo. Ofongoli biso miso na molimo. Mokili mo mezo landa. Opesi biso okuya na yo poto change makambo na mokili biso tozali banani eloko nini na botami nango nyonso naza nango euti epana yo eza na eloko moko te nazwi epapapa mama nako tata mwasi mama aleki mama kuluti oyo nyonso nazwi euti epana yo na neto yo yao na sanzo yo yao ozali nzambe otondango ya ozali nzambe malamu oponanga na presence na yo ava na bota moponanga Merci pour tes onctions, aucune puissance, aucun démon ne peut régner tout autour de moi. Comme ça, Manayo, Netola Manayo, Sanzola Manayo, Zambé la Libéré, Zambé Maram, Otonda Nanguya, Netola Manayo, Sanzola Manayo. Merci pour la bonne chose. Merci pour la fidèle. Merci pour la révélation à parole. Merci pour la neuf dons et la catina. Na netoliyonan. Na kumisayo. Na sanzoyo. Na fukameliyo. Zambe na bomoni. Zambe wala. Ozali zambe na bomoni. Oto kumisiyo Yahweh. Ozali zambe na bomoni. Oto netoliyo Yesu. Ozali nzambe na bomo, oto kumisi yo Yahweh. Ozali nzambe na bomo, to kumisi yo lelo. Ozali nzambe na bomo, to yemeli yo Yesu. Ozali nzambe na bomo, mokote akokani na yo. Ozali nzambe na bomo, yo mozali si ali kolombe na se. Ozali nzambe na bomo. Jire, Jova Nisi, Jova Rafa, Oyo akela likolo nanse, Kongo eza mabele apesa na biso ba Kongo. Ezali mabele apesa na peuple congolais. Asembola loboko na ye. Alléluia. Ba politisien ya Kongo, binemi ya Kongo, ba deside ba kabola mboka, ba pesa mabele mususu na ba Rwandais, ba boma ba congolais. Esiko biso to suki, ya sembola loboko na ya banda. Il a stoppé le plan de sa balkanisation. Abet sa bango mitou, pe makila na bango na bango, batanga na pe balia na to bonde li bon na komo na excuse. Yawe to yeko bonde la pona tira. Kolombi so ko kima e pa bangangate. Yawe to yeko presente o li kisou. To kima e pa mo susute. Yawe yo lobi to bonde la pona tira. To kimi na se a ino banayo. Confusion katina bango. Tu as tour de Babel katina bango. Comme à la descente.
bango na bango ba mela na makila semer confusion et ben aye ba ko semer confusion et ba ko détruire ba eux ça est ben ayo basali à la base il va na yo va dire à la base il y a des choses que vous voyez vous ne le verrez plus la destruction et ça va na mboka Congo zambe qui ça est ben ayo zambe qui ça est ben ayo
Sopanguya na ye na mboka Congo pote makila nyonso banguna ya Congo batangi eza la vengeance likolo ya vie moko na moko aza involve aza la congolais aza la étranger oyo nyonso tout azali involve c'est-à-dire azu part na de loin ou de près na kotangisa makila na Congo tozole la plus de 20 millions de morts o baza ba chrétien oyo bazali bato Yesu akufa na kwa likolo na bango oyo alobaki tout est accompli. Nzambe abano kokitsa tour de Babel, nzambe abano sala vengeance to belele bon na kombo na ye. Éternel, ta parole déclare que à moi la vengeance et à moi la rétribution. Alléluia. Yawe yango to dali ko ya ko senga vengeance na ona peuple au Congo. Nzambe vengeance na yo ikolo ya matanga ko so tu ya makila etangi na Congo. Likolo ya ba politiciens yo so ya mensonge. Oyo apoti makambo de loi ou de près. Oyo azamo luka ko teka ko. Kolo ko banda na mutu. Oyo azolo ka ko ko Dali
nzambe likolo ya bato nyonso baza na mbeto na hôpital ba o babanga ka nzambe baza na mbeto na hôpital na poto na Congo na diaspora na Afrique du Sud baza peut-être na mbongo me mbongo mutibiki sakate ba msupi baza na mbongo te loboko na nzambe ekindo kosala esika nyonso bana na baza na mbeto na hôpital esika nyonso bana na bazo kemba loboko na ye ekindo kobikisa ekindo sala ba opération to bondeli bona common excuse yawe to ekosenga ke risala yo likolo na bandeko basi mibali yo bazali komona basi na hôpital likolo ya chrétien yonso to azoleka na mbeli na monganga bandeko nyonso bazolia na babonbone bazolia na babonbone bakangami na monyoloko ya satane loboko na mobali ekindo kosala ba opération zambe ba oyo baza opresse na monde de ténèbres ba oyo bazomona besprit na bakutu balalaka te loboko na yo ezala likolo ya bomoi na bango loboko na yo likolo ya bandako na bango loboko na yo bisika nyonso bazali kolosembola loboko na yo toyebi ke loboko na yo ebatelaka toyebi ke loboko na yo esalaka loboko na yo endetolaka loboko na yo esambolaka nzambe na bomoi nzambe malamu loboko na yo ndebikisaka yo ozali rafa docteur de docteur kende kosembola loboko na yo likolo ya bomoi na bango babima batatola yo ntango bakozonga na ndako bakondetola yo bakosanzola yo na kati ya bato bazala kati ya baboloko loboko na yo ezali kuna bao baza na boloko ya minyokoli loboko na yo ezali kuna bao baza kati na bopito loboko na yo ekite esala kolo lelo hôpital ekomi esika satan azosala kita na hôpital ya North Manchester bao batondi kuna na Manchester mobimba na Paris mobimba na Londres na mama yemo na Saint-Denis na Berlin na Munich na Duisbourg na bamboka nyonso na Belgique na Anvers na Bruxelles na Suisse na Hollande na Canada na États-Unis na Océanie na Japon na Chine esika nyonso bakristo bazali monene loboko na monene emonisaka kuna yo docteur de docteur tonetoli yo osandoli yo oza nzambe torebelela yesu asopa nguya na ye abimisa peuple na ye na masanga oyo basataniste to baeglize oyo etondi bandoki na bato ya misala mabe esengani boyeba baeglize ebele lelo eza dirige par charlatans de sorciers bato na misala mabe bakangi peuple ya nzambe kuna ebele bavegle bango me losambo na biso ezali loboko na nzambe ekendo bimisa ba oyo ye ba oyo baza na nzambe baza na kati ya masanga wana nzambe akendo bimisa bango atindika bango na bisika malamu bisika onguyani ezali na kati na baville tobondeli bongo na komo na yesu kristu nzambe tokokende kobuka esika nyonso to mokili ya satane ezali oyo bakangi peuple matonga nyonso to ya lokuta ya basataniste ya bandoki ya banchor oyo bakangi peuple na yo na otage na lokuta na bakisi na soloka na domination na fanatisme kende kosembola loboko na yo bimisa bobele ya yo ba oyo ya yo fungola bango.